Tusamba. Entsambu zange mfumu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase ye untwadi wange tata mwanda wa velela bika kwa masikilanga mnaito tukwa ya kwa yele mfu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali na mokolo na yenga oyo biso nyonso toyebi ete Tata Nzambe ye moko asengaki yango ete tozongisa yango mobimba epai na ye na mabondeli mpe na banzembo. Toyoki banzembo ya ndenge na ndenge mpe na mabondeli, mpe oyo euti na mokanda na Tata Nzambe. Na mokolo na lelo, tokolobela mingi na message oyo tata mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani atindi ete tokoka kolobela mokolo na yenga oyo ezali ete le 17 mai l'an 2026. Ya yambo alobi ete na makambo nyonso ezali koya na ntina na Tata Molimo Santu, tozala makasi na mabondeli, tomipesa mingi na mabondeli na likambo oyo ya koloba ete Yeluselemi ya sika, Nkamba, ezali kofanda na esika na yango, koloba ete Nkamba, ville sainte. Na Bayuda, esalamaki ndenge wana, elelo oyo ezali kosalama na kati na Yeluselemi. Tango wana Yeluselemi ya kala ezali kotungama, bitumba ezalaka, kasi elonga emonanaki na nini? Na mabondeli. E lelo oyo mpe tozali komona Yelusalemi ya sika ezali kotongama, bitumba ezali, kasi elonga mpe ezali kozela biso na nini? Na mabondeli. Yango asengi biso tozala makasi na kati na mabondeli. Twasabisambu ngolo mpasi vo ndungunu ya moneka muna mana mawonso na matukulwakila kuntwala kambe na kuvuma mpasi kanti makiesi. Ya mibale, papa alobi ete ba fete ezali koyela biso lobi le 18 mai ezali na ntina, le 20 mai mpe apaki ezali na ntina, mpe le 25 mai mbotama ya papa Dialunga na Kiangani, boyei ya Nkolo Yesu na mbala ne ya mibale. Maloba ya papa Mfumu Alongo, papa Diangenda Kontima, pardon, papa Simon Kimbangu Kiangani, de yango wana apesi biso mpe bikateli nyonso bazali kopesa biso tomona yango te, on dirait exagération. Tolobi yango, Yelusalemi ya kala etongamaka na mpasi nyonso, kasi nsima ya mpasi nyonso wana Tata Nzambe akaniselaka bango. Biso mpe yango oyo toza komona nsima ya mpasi nyonso, Tata Nzambe akokanisela biso yango. Banzembo oyo tokoyembisa ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani moto asengi yango eyembama, tozali koyemba yango, kasi Azongeli yango lisusu. Nsima tokosenga mpe na bapapa pasteur, papa Kabemba na papa Elebe, bakomata likolo mpo na kolobela ntina ya Yelusalemi ya nkala, Yelusalemi ya sika mpe mbotama to boyei ya mbala mibale ya Nkolo Yesu na nzoto ya papa Dialunga na Kiangani. Yango tokosenga Jejeki nsembo ndenge tosengi yango, si boyembaki yango, kasi papa Simon Kimbangu Kiangani azongisi yango lisusu. Mpe tokosenga na Fliki nzembo oyo boyembi na programme Mbotama ya Nkolo Yesu mbala mibale na nzoto ya papa Dialunga na Kiangani. Mpe tokosenga na papa Kabemba na papa Elebe oyo ba chapitre papa apesi bino na ntina ya Yeluselemi mpe mbotama ya Nkolo Yesu na mbala mibale. Solo soki ba papa pasteur babengami na ntina mosusu te, mpo makambo yango esengamaka na mokolo ya mibale to mardi. Soki totali mardi oyo ezali koyela biso, oyo ya le 19 mai, ezali na fete. Oyo mpe ya le 26 mai toza mpe kaka na fete. Yango papa asengi ba chapitre wana bakotangela biso mpo biso nyonso tokoka kososola na ntina nini papa azali kosenga biso mabondeli mpe ntina nini bazali kotinda biso ete totonga Yelusalemi. Bikateli ya mingi koyima ezali na bikateli nde baza kosenga biso. Ndenge tolandi papa de la ville atangi bato nyonso, esengeli topesa bikateli nyonso wana, ezali po torespecter yango. Mpe likambo mosusu papa asouligner na ntina ya bantinsani oyo ekozalaka na ntango ya milulu na biso, ndakisa le 18 mai toza na ntinsani oyo botongi Yelusalemi, le 20 mai malgré bademande spéciale, kasi ntinsani wana mpona botongi Yelusalemi, le 25 mai ndenge moko. Bantinsani nyonso wana tozali kobosana eke tozali na memorial na malembe malembe. Memorial misala ezali kosalema. Totala kaka te ke ah, nzanza longa ah, bakatelaki biso boye, kasi na ntinsani oyo etali ete botongi Yelusalemi, ndenge tokomataka, tobosana te tozali mpe na mosala monene ya memorial. Ndenge tolobeli yango na malembe malembe, memorial ezali kokende nyonso wana mpona botongi Yelusalemi. Jijik mpe ntango baninga baza koyemba, papa Kabemba na papa Elebe bomataka malembe malembe. Wana etali botongi Yeluselemi sika fliki mbotama ya Nkolo Yesu na nkombo ya Papa Dialunga na boyei ne ya mbala mibale awa na mokili. Mpe tokosenga Papa Saidi, yo nde oyebi nzembo wana, okoyemba yango. Nzembo wana elingi koloba nini? Soki azali, ye mpe apusana. Papa Saidi. Merci Fiki. Tozali komona bandeko na biso ya dirigeant baza koya mbangu. Papa Saidi asengi secours na chorale dirigeant. Ye ake kotala yango na requête. Kasi nzembo ezali koloba kosala biso annonce ya mbotama ya mokonzi Ntinu. Biso moko toyebi ete le 25 mai mbotama ya mokonzi Papa Dialungana Kiangani. Oui, maman. Tinutuka, tinutuka, Wasilulu unza yayo tinutuka tinutuka lwiza twakembela. Tinutuka tinutuka wasilulu munza yayo tinutuka tinutuka lwiza twakembela. Iyandintinwa zitusu munza yao nsono. Iyandintinwa zitusu munza yao nsono. Tinutuka tinutuka wasilulu munza yayo tinutuka tinutuka lwiza twakembela. Na lingala elobi boye: mokonzi ya elaka akobotemela biso na mokili mobimba. Mokonzi akobotama, ye mokonzi ya elaka oyo akobikisa mokili mobimba. Refrain elobi boye: ye nde mokonzi ya mokili mobimba, ye nde mokonzi fo tokumisa, ye nde mokonzi oyo toyembela, topesa lokumu na ye. Ye nde mokonzi ya mokili mobimba, akobotama mpo akokonza mokili mobimba. Nzembo elobi bongo na mwa partie oyo bayembi, me papa tobongisa yango na chorale po ete toyemba lisusu. Merci. Merci. Awa bosungi biso, bokoki kozonga na bino mpe tokopesa nzela na bapapa pasteur. kotangela biso ba chapitre wana mpe bakoka kolembolela biso. Ye mokonzi oyo azali koyela biso, ye nde atindi biso eke totonga Yelusalemi. Soki totongi Yelusalemi te, pasi na biso ekosila te. Ye mpe kaka moto alobaki, Oyo batonga Yelusalemi ya kala, est-ce que basilisa kotonga bie kaka ti kino sikoyo bazali kotonga kaka mpo na kobongisa? Bongo biso oyo ezali Yelusalemi ya sika, yango atikalaki kopesa mokumba na Papa Simon Kimbangu Kiangani banda l'an 2001 yambo atika biso. Yango tokosenga ba tata pasteur botangela biso ba chapitre oyo epesameli na tata mokonzi ya bule. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Merci Nkolo na kopesa biso maloba. Tozali kotanga chapitre oyo mokonzi ya lingomba, mokonzi ya bula apesaki biso. Mpe toko completer yango na mwa liloba moko to mibale oyo ekotangemela biso. Ya yambo, tozali kotanga Matthieu chapitre 3 versets 1 à 2. Sima tokoleka moke na Hebreu chapitre 9 verset 28. Totangi boye na kombo na Tata, na Mwana pe Tata Molimo Santu. Matthieu chapitre 3 versets 1 à 2. Mateya ya Yoane Mobatisi. Sima ya bambula, Yoane Mobatisi akendeki na esobe ya Yudea mpe abandaki kosakola boye, Bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia Bokonzi na ye sik'oyo. Hebreu 9, 28, totangi boye, Yango wana mpe Kristo amipesaki mbala moko mpo alongola masumu ya bato. Ye akomonana mbala ya mibale, kasi ekozala mpo na kolongola masumu te, akoya nde mpo na kobikisa libela baoyo bazali kozela ye. Na kombo na Tata, na Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na kombo na Tata, na Mwana mpe Tata Molimo Santu, totangi mikanda mibale oyo ndenge Mokonzi apeselaki biso yango. Tomoni malamu ete likambo ya kobongola motema mpo te Bokonzi na Nzambe ekomi pene. Likambo ya kobongola motema, la repentance, la conversion, likambo oyo yango nde ezali mama na likambo na mateyi ya bango nyonso ba Nzambe ndenge bakiteli awa na kati na mokili. Tolandi prophète ya suka Jean Baptiste ndenge awuti koteyela biso ke tobongola motema mpo te bokonzi na Nzambe ekomi pene. Liteyi na ye ya liboso, Nkolo Yesu tango alingi kobanda mosala na ye, azwi bapteme, akoti retraite ya 40 jours na esobe, ntango abimi liteyi na ye ya liboso, Bobongola motema, pamba te bokonzi na Nzambe ekomi pene. Na Marc chapitre 1 verset 15. Bapotre na nzela ya Jean ya Pierre, ntango bazwi nguya ya Molimo Santu, liteyi ya Pierre ya liboso oyo ateyaki, oyo bato babongolaki motema ya nkoto na nkoto mokolo wana, Bobongola motema, mpo te bokonzi na Nzambe ekomi pene. Actes des Apotres chapitre 2 verset 38. Papa Simon Kimbangu na 1921 ntango abandi mosala na ye, abandi koteya tobongola motema mpo te bokonzi na Nzambe ekomi pene. Ateyaki yango na ntongo. Na ntongo elandaki, baoyo bayokaki basepelaki, kasi baoyo bayokaki liteyi wana te bazwaki mpasi. Toyebi phenomène to histoire ya Kimiala, ndenge na ntongo akendeki kokanga bandoki na Kimiala, bakufaki soni, bapanzana, bakende kokufela na mosika. Ba tata, ba mama, likambo ya kobongola motema ezali likambo moko ya monene katikati na biso. Tokoki kosalela Nzambe te soki tobongoli motema te. Me eloko nini tozali komona? Tozali komona ete ba pharisiens bazali nanu mingi katikati na biso. Comportement ya ba pharisiens ezali nanu mingi kati na biso. Yesu azali koteya na ntina na bokonzi na likolo. Ba pharisiens baye batuni ye, Ozali koteya bokonzi na likolo, bokonzi na likolo ezali koyokisa biso matoyi mpasi. Okoki koyebisa biso te ntango yango nini bokonzi yango likolo ekoya? Parce que ba prophètes banda kuna babandaki koteya kaka obongola motema, bokonzi ekomi penepene. Luc chapitre 17 verset 20 à 21. Yezu azongiseli bango boye ete likambo nazali koloba, bobongola motema, bokanisa te ete bokonzi na likolo ekoya lokola tomonaka avion na likolo ezali kobongama mpo ekita na aeroport. Biso tozali komona te avion yango eza kobongama mpo ezali kokita. Mais kasi naza koyebisa bino ete bokonzi na likolo ezali deja katikati na bino. Yezu ayebisi bango boye. Yango wana ba tata ba mama lelo lokola totelemi lelo na kati na eyamba na kati na ndako na Nzambe, mokonzi ya bule, mokonzi ya lingomba apesa biso chapitre oyo ete tobongola motema, bokonzi na Nzambe ekomi pene. Selon yo, selon ngai, Na ndenge tovandi wana, conscience na biso ezali koteya biso nini? Parce que Nkolo a expliquer yango ete bokanisa te ke bokonzi na likolo ekoya lokola avion ezali kotepa na mapata, mais bokonzi na Nzambe ezali deja kati na bino. Mais mokonzi ya bula alobi na biso, apesi biso chapitre, bokonzi na Nzambe eza deja kati na biso, tobongola motema. Biso tolobi nini? Ba tata, ba mama, Nyama azali kotambola liboso na bato, nyama azalaka na elamba te. Est-ce que mutu akoki kotu mutu azali normal akoki kotuna te nyama oyo to ntabo eza kotambola ezali ya mwasi to ya mobali? Parce que oza na misu ozali komona. Mokonzi atire attention na biso, alamusi biso soki tozali kolala. Tobongola motema, bokonzi na Nzambe ekomi pene. Elingi koto Yesu a expliquer botelema place wana te bokonzi na Nzambe eza deja kati na biso. Eko surprendre biso. Bokonzi na Nzambe ezalaka na bilembo na yango mpo toyeba te bokonzi na Nzambe ezali wana. Tomonaka ntango mokonzi azali kotambola to mokonzi azali koya, tomonaka ba preparatifs, equipe d'avance, ba makambo ebele ebele na bokonzi na Nzambe oyo tozali kolobela lelo. Manso oyo ezalaki na Bokonzi na Nzambe na ntango na kala na bamboka oyo bayambaki yango liboso, tomoni bilembo wana nyonso ezali kati na biso. Na Yelusalemi ya kala, Salem, Yelusalemi, mboka ya mokonzi monene Melchisedeke. Na, na Yelusalemi tozalaki na tempelo. Tozali komona na kati na Yelusalemi, ntango bazali kotambola na kati na kese na bango, bazalaki na biloko, mvwala ezalaki na kati oyo ya rond, mvwala ezali kati na biso. Tozali na, bazalaki na ndako ya mintinu, lelo toza na ndako ya mintinu na kati na Yelusalemi. Bazalaki na residence ya roi Salomon azali kovanda. Tozali na, bazalaki na mai ya Siloe, l'eau de Siloe ezalaki na kati na bango. Lelo tozali na mai ya sima kati na biso. Bilembo ezali kolakisa solo ete bokonzi na Nzambe ezali ya kati na biso, mais tozali koyeba ko exploiter yango te. Nayebi te soki ezali na nko, nayebi te soki ezali par ignorance. Yango nalobi ete bizaleli mingi ya ba pharisiens ezali nanu kati na biso, ezali komonana. Na Yelusalemi ya kala, tolandi ndenge Nkolo apesi exhortation na ye, tozalaki na bazalaki na misala mibale, baza komata na Yelusalemi. Bazalaki kokende mpo na kosambela, bazalaki kokende mpo na kosala misala. E misala ti lelo esalaka te, esilaka te, esalaka. Biso mpe lelo tozali na Yelusalemi, toza na makambo mibale tozali kosala. Tozali kosambela mpe tozali kosala misala. Me kosambela ekozala ndenge nini? Ezali te lo bato mingi bamati na Nkamba awa lelo na Mbanza sikoyo baye kosambela. Est-ce que basambeli? Meme biso baye tozali na kati na temple toye kosambela. Est-ce que toza kosambela? Makanisi na biso Est-ce que eza ya kofanda? Banda na ba nzembo ti mateyi ti exhortation Nkolo aza kopesa. Est-ce que tozali na kati? Toza ya kofanda, toza koyoka yango. Soki tozali koyoka yango solo, tokomona changement. Kosambela ezali te mpo nasambeli lelo lokola nazwi te, nakosambela lisusu te. Lokola nasambeli, eloko nazali kosenga na mabondeli mbala mosusu libala, lokola nazwi libala nakoya lisusu te. Te. Wana eza kosambela te. Babi na Nkolo alobi prier sans cesse, kosambela mokolo na mokolo. Soki otangi na histoire na Luc chapitre 18, babanda na verset 1, okei kuna okomona Nkolo azali kolimbola mwasi oyo akufelaki mobali. Mokonzi azalaki na mboka na azalaki kotosa mutu te, très tetu, dictateur moko jamais vu. Mais mama wana abangaki te, mokolo na mokolo azalaki kende kotungisa roi wana asalela ye justice. Roi a decidaki en fin de compte alobi oh, sikoyo nakosola boni? Mama oyo aza ya kotungisa ngai, soki alobi yaka lobi aye, yaka le lendemain aye, eh, yaka kuna. Ntango roi atali na fenetre amoni nakosala ndenge nini? Mama oyo azali kotungisa ngai, mfo nasalela ye eloko aza kosenga mpo aya lisusu te. Ba tata ba maman, il ne faut pas se relacher na kosambela. Tozali kozwa decouragement mingi. Yango na mosala na biso eza kotambola susu malamu te, ekoli na kati na bolembu. Dimanche passé, Nkolo ayembisaki nzembo awa. Votuzizila wantu tokala. Soki to perseverer, soki totosi, soki tokangami na likambo wana, tokokoma bato, tokozala bato. Toyebi na, na classe ndenge totangi ba histoire ba pays wana nyonso ndenge bakomi Jerusalem, oyo Nkolo awuti koloba nini bamonaki te mpo te bakoma ndenge bakomi lelo. Yango wana esengeli na biso to perseverer ndenge apotre Paul azali koloba yango na ba Romains chapitre 12 verset 11 à 12. To perseverer, tokangama na likambo na biso na mabondeli, tolemba mabondeli te mpo te yango ekokomisa biso bato. Mais nauti koloba likambo na kosambela awa, ya kosambela na kosambela. Est-ce que toza kosambela na solo? Heritage oyo ba famille bapesa biso totiki yango? Mutu makasi est-ce que totiki yango? Negligence to songi songi kopanza mosala na kati na lingomba est-ce que totiki yango? Est-ce que wana eza kosambela? Kosambela ba tata ba maman. Jean chapitre 4 verset 23 à 24. Babi l'heure vient où les vrais adorateurs adoreront le Seigneur dans l'esprit et en vérité. Ntango yango nde yango oyo tozali koluka basambeli na solo. Reaction na biso ezozala ndenge nini ntango baza kopesa biso ba programme? Mosambeli ya solo, esengo eza kati na motema na biso, toza kosala yango na malamu. To tozali kopesa kaka masolo, ah bana botika. Boke wapi? Boke soirée. Ah bokende kaka. Tata bana ntango soirée ebandaki na 89 tika. Lelo ekomi bokende kaka. Problème eza te. Est-ce que ozali kosambela? Mosambeli ya solo, mosambeli ya solo mpe mosambeli na molimo, basambeli bango na Nkolo azali kosenga bango, Nkolo azali koluka na ntango oyo mpo te mosala oyo toza na yango ekende kokende na liboso. Kosambela na molimo ezali nini? Kosambela na molimo, bolingo, mibeko mpe mosala. Kosambela na molimo, application ya biloko wana misato, soki tozali kosala yango ya solo solo, yango nde tozali kosambela na molimo, mais ezali hypocrisie te. Ba tata ba mamans, tango ya hypocrisie esi eleki. Tolongola hypocrisie kati na biso mpo te ekofuta biso te, ekopesa biso pasi. Hypocrisie. Nzinzi akosokola boye, asokoli makolo, asokoli maboko. Position na yo ezali nini? Nzambe alingaka ba neutre te. Lakisa polele esika yo otelemi. Yango wana toza kosala, tozali koyemba nzembo moko toyemba na lingomba te, bantu ba nkaka mu libundu bena ye diambu diau dia mpila nkaka di baswekanga. Hypocrite. Bato mingi na kati na biso awa baza na makambo ya bango ya ccc bazali kobomba. Yango ezali kobundisa mosala oyo Molimo azali kopesa biso. Tozala polele mpo tokoya kosambwa lokola bandeko basambaki na nta, basambwaki na ntango wana. Ntango ezali lisusu te. Balobi bokonzi na Nzambe ezali kati na biso, eza deja kati na biso. Yango wana tokotanga na Apocalypse chapitre 10 verset 6, ntango ezali lisusu te. Yango wana esengeli biso tozwa decision, toyeba kobongwana, toyeba koyamba mosala na Nzambe mpo te eza na propre interet na biso. Soki bongo te, ekozala na biso pasi. Kozela te tango ya suka, parce que liwa tango eyaka eyebanaka te. Et tango liwa ekoya, kuna okokono senga susu te ke bolimbisa, bozongisa ngai nakende kosala mosala. Ekozala retard. Yango wana ntango oyo epesameli biso, tokomi na point de non recul. Tozali kokende liboso liboso na armee na guerre. Soki oza kokende liboso, okutana na embuscade kuna, ozali kozonga nsima, oya kobangisa mampinga oyo ezali, esengeli ba eliminer yo parce que ozobebisa, okobebisa guerre na biso. Yango wana na point oyo tokomi, tokomi na point wana na ntongo mosusu na pokwa mosusu, basambeli na solo mpo bamonana, tosala mosala na Nzambe na solo mpe na tokotanga na Luc chapitre 9 verset 61 à 62. Yesu alobi ntango azoswa bapotre, apotre bamosusu te, Nkolo tika nanu nakende kokunda tata. Nkolo abi, laissez les morts enterrer leurs morts. Oyo elombe oyo atali liboso azongaka nsima te, atalaka nsima te. Soki otali nsima, ozali dini te na bokonzi na Nzambe. Ndenge biso tozali boye, tozali kosala apparence, tomonaka na film ba acteurs bazali kojouer, ba fulgurants bazali kuna, baza na bango na role te, mais bazali bazomonana na kati ya film wana. Eza lokola toza lelo, toza ba figurants, mais toza na role moko tozojouer awa te. Ezali malamu te, esenga na biso totelema malamu. Misala na kati na Yelusalemi, soki tokomi boye mpe tozali ko, bazali koproklame biso ville sainte, ezalaki kaka mpona mpona prière te, mais ba réalisation, ba réalisation yango nde ezali kosala, ezali koloba yango moko nde bato baza koconfirme ke oui, Nkamba eza ville sainte. Batata bamama, toyebi ke na legende balobi mosala nyonso oyo motu mwindo asalaka ekendeke mosika te, mais mosala oyo tosali ekokisi 105 ans. Mais biso bato tokomi na ntango wana, esengo nini tokoki kozala na yango? Biso tokomi lelo na mosala oyo tosali lelo ekomi na 105 ans, esengo nini biso tokozala? Mpo na nini tokoki kozala na koyimayima? Parce que preuve na biso emonani malgré pauvreté na biso. Malgré pauvreté na biso, tozwi indépendance na 60, na 66 totongi Matete. Nini, eloko nini tozalaki nango? Na 81 totongi oyo toza nango. Na ndenge toza lelo, soki tobeti machine, ba réalisation tosali, Na pauvrete toza na yango, mais esenge na biso ke kutu malamu tosalaka yango mokolo na mokolo na esengo nyonso. Ekozala na mawa te, parce que miso na biso ezali komona. Bamosusu bazalaki liboso na biso na likambo oyo ya Nzambe, depuis ba Belge bakenda, baréaliser biloko biso tosali te. Yango wana, batata, bamama, esenga na biso toyeba lolenge nini tozali kosala mosala. Moto atikeli biso mosala oyo, alobi na biso ke soki bokosalisa mosala oyo te, mpasi na bino kosila te. Yenga wana elekaki, tolobaki te nani akosepelaka na pasi. Motu moko asepelaka na pasi azali te. Esenga na biso tobongama, tokoka kosala mosala yango wana. Lelo tozali kobongama kozela boyei na ye ya mbala mibale. Yango wana, tata na ngai, mama na ngai, na boyei ya Nkolo na mbala liboso, ezalaki na 4 groupe. Na boyei ya Yesu na mbala liboso, groupe ya liboso, bato bazali kobanga. Kuna na kati tomoni Herode. Herode, ntango azwi sango ke Nkolo mokonzi mosusu abotami na mboka na yo, Herode abangaki. Mpo na nini? Azali kotala bokonzi na ye. Groupe ya mibale ezalaki bato bazalaki indifférent. Banani bazalaki différent? Banganga Nzambe minene, batangaki mikanda, baza kosala barecherche, bayebi ke mwana na Nzambe akobotama na Betelehem, mboka moke boye na boye. Mais mokolo wana bazalaki distrait. Bapateli, bato ya mayele baye, balamusi bango. Herode atuni bango, baconfirmer Herode. Mais ntango balakisi nzela, bango bakendeki te, batikali na Herode mpo na bokonzi na bango. Mais bakendeki na bato mayele te na Betlehem kotala esika likambo basambelaka, oyo bazelaka ekwei. Bazalaki indifférent, esali bango te. Deuxième groupe. Troisième groupe, bato bazalaki na esengo, bato na mayele. Ntango bamoni monzoto ebimi, balakisi bango nzela, basepeli, bakei solo, bake, bamoni, bapesi makabo na bango na babateli na bampate na esobe. Bapesi bango sango, bake na ndako ya bibwele, bake komona mwana oyo azingamaki na kati na ndako ya bibwele. Moto ya bato ya mine ezali Marie na Joseph. Mama Marie, malgré abiangamaki, mais abosanaki te ete azalaki na mokumba, esengeli amema layete oyo ekokaki ye komema. Naza kopesa bagroupe wana parce que mutu na mutu akɔta, ayeba groupe nini yo ozali na mosala oyo tozali kosala. Toza tozozela Noël, mais groupe na yo eza nini? Mama Marie abosanaki te ke aza na mokumba, esengeli akokitisa yango. Abosana layete na kati na layete wana, babongisi, baprépare esika ya kovandisa mwana, eloko moko kaka mpo mwana azwaka esika kovanda. Nayebi te, batata, bamama, likambo yango ekweyeli biso lelo. Yo oza biso, biso nyonso, moto na moto aza kobongama ndenge nini? Ozali kobanga mpona biloko oyo batikelaki biso, tozali oyo eza toza kolinga kobongola motema te, po soki natiki eloko oyo, famille ekovivre ndenge nini? Yango hypocrisie toza na yango. Ezopesa yo lokumu, yango elesaka yo, mais yango te Nzambe aza kosenga. Groupe na yo, Herode. Tozali bakiumariste, toyebi histoire, toyebi baprophétie, toyebi makambo nyonso ndenge lingomba ezali kotambola, nini tozali kozela. Mais est ce que toza kos'intéresser na likambo yango? Awa babi tobongwana biso nyonso, tozali totobeli mpo na kozela mokonzi oyo azali koya. Mokonzi yango oyo totangi kuna na Hébreu azali koya sikoyo na 9 28, ke ayei mpona kokufa susu te, azali mpona kofuta biso. Soki le 25 oyo eza le 25 ya suka, est-ce ngai mpe nakosepela, yo kosepela? Yango wana, batata, bamama, tobosana te, na Matthieu chapitre 20 verset 16, balobi: le premier seront le dernier, les derniers seront le premier. Yango wana, Nkolo tozali kozela dans 2 ou 3 jours azali kobotama mpo amemela biso lifuti. Ndenge nini tozali kobongama mpona koyamba ye? Boro nabotamaki na ndako bibwele, baprotocole bazalaki distrait, bazalaki na babongisaki place te, parce que azalaki descendant ya David. Mais tour oyo, est ce que toza sous distrait to tozali kose préparer en conséquence? Yango wana, batata, bamama, tozali kotonga Yelusalemi mpo te tovandisa bokonzi yango oyo tozali koloba ete Papa Dialungana azali Nkolo Yesu, Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santo. Maye nyonso tozali koloba, est ce que bokonzi yango ekozala la volée? Bato ntango bato bakoya kotuna biso, boyebisa, bolakisa biso mboka yango oyo Simon Kimbangu abotamaki, tokolakisa nini? Bikuku oyo ezalaki na 1921? Non, tokolakisa bunzambe na ye. Yango tozo realiser ba œuvre grandiose oyo mpo te bunzambe emonana. Mokonzi basakanaka na ye te. Yango babi nzala ekota na ndako ya mokonzi te. Il faut mokonzi amonana te azali mokonzi. Tolongola koyimayima ba tata ba mama. Tosepela kutu tosalaka mosala oyo. Camion ya kala na camion ya sika, Land Cruiser ya kala oyo esali dejà 7 ans na Land Cruiser ebimi lelo na magasin, Land Cruiser nini emataka na vitesse na ngomba? Pesa reponse na motema na yo. Ba oyo bazali bakoya sima soki tosakani na likambo oyo bako doubler biso. Nayebi te soki place ekosila na lola, tango yo okokoma okosala okoloba nini? Yango wana mokili ezali na pasi, mokili ezali kolela, bitumba na gauche, bitumba na droite, mikakatano, maladi ya ndenge na ndenge. Bato nionso bayoki te Nkamba ville sainte ekomami na mikanda, elobami, eyembami na ba nzembo. Bato bazozela nini epai na biso? Bizaleli oyo ya faiblesse, ya paresse, ya koswana, ya kobunda, yango bato bazozela? Non, bato bazozela tolakisa etamboli ya sika ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango nde tokolakisa na etamboli ya sika. Ezali oyo te, oyo ya mobulu mobulu. Mokolo ezali yenga, ezali mardi te. Tokende kotanga na Romains chapitre 8 verset 19 à 39, ce que le monde attend de nous. Mpasi eleki nino to elikia etikali na biso. Le vrai christianisme oyo ekowuta na Afrique. Nkolo natelemi wana. Merci papa Elembo. Na nkombo na Nzambe Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu, na ntina na kobongola motema na comportement, nakoyema kaka nzembo moko ya moke toyebi yango, nzembo ya kala. Vamana sila nsilu vana ndosia mfumo isu ngakidiaka wavutukililyo. Vamana sila nsilu vana ndosia papa Simo ngakidiaka wavutukililyo. Ndiatulu ndiatulu zambi vamana sisazu Ngakidiaka wavutukililyo ndiatolo ndiatolo zambi vamana sisazo ngakidiaka wavutukililyo. Na tango yo okomaki mondimi, olapaki ndai. Oyo ya kala babengi yango bomoto ya kala, oyo osalaki ya mabe, olobaki ndai ete okozongela yango lisusu te. Kasi mpo na nini ozongeli yango lisusu? Motuna yango wana. Na ntango mpe biso tokendaka na ntubela, yo koloba, ah, ngai nakozongela lisusu te. Me mpo na nini tozongelaka? Lelo tozali le 17 mai, mokolo oyo na 1992 Papa Diangienda atangisaki lettre circulaire ya bosengi bolimbisi ya lisumu na Adam na Eve. Tango toyaki kosenga bolimbisi na makolo ya Papa Dialungana, tolapaki ndayi tokozongela lisusu te mabe oyo bankoko na biso basalaka wuta paradis terrestre, batangelaki biso yango nyonso tu, tolobaki tokozongela lisusu te. Mais mpo na nini tozongeli yango lisusu? Yango wana kaka na kati na nzembo. C'est-à-dire soki okomi mondimi, ozali moto oyo obotami mbala ya mibale na molimo. Oyo ya kala eza lisusu te, bobele oyo ya sika. Esengeli emonana kati na yo bizaleli. Moto alongwe na molili akomi na moi, alongwe na boombo akomi na bonsomi, alongwe na kufa akomi na bomoi, bomoi ya seko. Obongwani solo. Ba tata ba mama, kobongola message oyo chapitre tata apesi biso na mokolo bwa lelo, tata Molio Mosantu, yango ezali centrale ya kati ya Bible mobimba. Kotika mabe, kosala malamu. Voilà. Bongola motema na yo. Moto na moto asala examen de conscience na esika yo ozali. Est-ce que ngai vraiment nasambelaka? Est-ce que nasi nabongola motema? Est-ce que nasi atika bizaleli oyo ngai nazalaki nango na ntango nazalaki na mopakano? Mais omituna, mpo na nini ozongeli lisusu bizaleli ya mopakano wana? Ntango wana to resume kaka na nzembo wana, ozongeli yango mpo na nini? Omiyoka mawa mpo na nini ozongeli yango? Na likambo ya Yelusalemi ya sika, tokokenda mosika te faute de temps. Sanza oyo tozali nango, sanza ya mai, ezali sanza oyo Nzambe akamataka likambo oyo ezali impossible, akomisi yango possible. Ndakisa, bana na Israël bamona pasi, tokamata kaka histoire récente oyo ya deuxième guerre mondiale, oyo pasi bango bamonaka, balobaka toujours plus jamais ça. Mais na, na mois ya mai 1948, le 14 mai précisément, bango bazwi bonsomi kaka na mois ya mai. Likambo ezalaki ya mpasi, likambo bazalaki lisusu na elikya te depuis temple ekufaka. Tozonga kuna na histoire wana te, na bachapitre wana, temps eyali te, bazalaki lisusu na elikya te. Mais Nzambe asaleli bango bolamu, bazwi bonsomi na mois ya mai. Likambo ezalaka impossible, ezalaka mpasi, boperdre yango elikya, Nzambe asaleli bino yango sanza ya mai, 14 mai. Likambo ya mibale, le 25 mai, Noël oyo biso tozali kokende, c'est la date de la création de l'Union africaine, le 25 mai 1963. Tozalaki baesclave, tozalaki colonisé systématiquement, toperdaka baterritoire, makambo nyonso tu. Est ce que tozalaki na elikya? Oui, le 25 mai, tala kimia epesameli biso, lisanga oyo ya Union africaine. C'est le 25 mai tozali kofêter Noël, c'est aussi la création de l'Union africaine depuis 1963. Et na 1963 wana ezali date, période oyo mpe constitution to makambo ya lingomba ebandaki mpenza kovandisaki bokonzi na kati ya lingomba, sanza ya mai. Batata, bamama, ezali sanza oyo to redouble losambo, ezala na biso makasi, ezala na biso makasi, surtout biso batata. Lobi le 18 mai esengeli totelema, parce que toza baresponsable. Oyo biso toza kosala ya mabe, tosala yango te, mpo Tata Molimo Mosantu asaleli biso ndenge oyo bakolobaka grâce, alemisi biso, alobi tobandi na zero. Biso nde batata, totika mabe, tozongela lisusu te. Etango mpe biso toza kokenda le 25 mai, sambela yango na solo. Mpo na nini? Nkolo Yesu asi azonga. Toujours na sanza oyo ya mai, c'est depuis le 13 mai 1917 nde révélation ya Fatima mpo na koloba ete Nkolo Yesu asili koya au nord de l'Angola. C'était toujours au mois de mai, hein? Le 13 mai. Toperdre sanza oyo te, batata, bamama, bandeko, ndenge elobami na Romains chapitre 8 verset 19 suivant. Mokili mobimba ezali na mposa makasi mpo ete baye Nzambe alakisa bana na ye, libota na ye, mpo ete mokili ekosikolama na lisiko ya bana na Nzambe. Changeons de comportement, car le royaume de Dieu est proche. Na komba Tata, Mwana, Tata Moyo Mosantu. Merci batata pasteur, bokoki kozonga na bino. Koloba ete tata mokonzi ya bule, papa Simon Kimbangu Kiangani, posa na ye ezali ete biso nyonso tokoka kobika. Yango bazali kosalela biso rappel ntango nyonso, ntango nyonso. Papa Mfumualongo, papa. Diangienda Kuntima mpe Papa Dialungana, Papa Kisolokele, liloba na bango ete aza na mposa ya milimo na biso, aza na mposa ya milimo na biso. Koloba ete na mpasi oyo tozali komona, ndenge baza kosenga biso bosala boye, bosala boye, mpo ete mokolo na nsuka tokoka kosepela na bango elongo. Ezala te eke ah, me oyo fulani azalaki makasi, abipesaki mingi na lingomba, kasi ndenge nini akomi na mpasi boye? Akomi na mpasi boye. Donc posa nde ya milimo na biso na mokolo na suka tokoka kosepela na bango elongo. Yango baza kotiela biso makambo nyonso misato. E Tata Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozala bana ya botosi, ete na mokolo na suka tosepela na bango na elongo milimo na biso. Awa mingi tozali koyamba bapaya. Bapaya wana bazali ba croyants na biso te, kasi awa bayebi te lobiko ezali awa, bazali koya ndenge toza kolanda ba bimbangi ezali kotangama, kasi ba misusu okoyoka ah papa nandimi penza ya solo, pamba te Fulani azalaki na kati na famille na biso. Azalaki na biso mais tobandaki kokipe ye te nini te, kasi toye komona ye awa. Donc oyo bazali komona nzoto te kasi nde molimo na bango. Elakisi ete esika wana nde papa alobi ete aza na mposa ya milimo na biso. Ba papa baza na mposa ya milimo na biso na misala oyo tozali kosala. Eye moko papa Mfuma Mbanza, papa Dialungana abandaki koloba ete kuntia ntangu kwatu kunsadilanga na zulu nsendo katu kuzatambulanga. Na nse ya mokili na ntango nde tokosalelaka ye. Kuna esika tokokendeke na likolo, tokozwaka kaka lifuti. Kuna misala ezali te. Oyo ndenge toza kosala mateyi, kuna mateyi ezali lisusu te, esengo kaka na esengo. Yango Tososola na esika wana. Tozala bana botosi na ndenge ba papa batiki biso na kati na bolingo, mibeko pe misala, o nkombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusia musu e lusiku musu Totamboli kwa se dieto muzola kwa se e mwana e tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.